Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matonge, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV, n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour naba client oyo bafandi na hôtel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 heures sur 24, vous amène à tous les niveaux. Ya boye na Matonge ezala te. Notre adresse: A4 Ikelemba, quartier Matonge, commune de Kalamu. Téléphone: 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue. Trop, c'est trop. Nayo lisungi yango nakobanda kopesa tika te oyo ekomi charge. Esizi noko, ezali accident ya tavar. Etali ngai te te e na ndenge nini te. Nga noko na nga azalaki enseignant na collège, asala accident, afutamaka na sensap. Sensap? Surtout pas, olobi sensap. Beta porte. Oh. Qu'est-ce qu'il y a? Ye moto aye na ngai lobi mpo naza malade na ye apa na yo chef. Oh papa. Yo moto olobi na ngai. Yo moto omemi ngai. Monsieur, mais yo nayebisaki yo ke mpo na ba absence due na maladie professionnelle obanga eloko moko te. Ozo comprendre ou pas? Yo oza fonctionnaire de l'État, que tu as droit aux prestations de risque. Oh, allez, bon matin, tout. Eh, papa limbisanga, ye nde moto akonse nga na ya koderange. Oh. Bon matin. Yo moto olobi. Voilà. Donc désormais, bino ba agent public ya l'État oyo bozali assujetti na SYNSAP ndenge boza wana, en cas d'accident, esengeli oyebisa supérieur hiérarchique na yo a déclarer yango immédiatement na agence ya SYNSAP dans un délai de 8 jours ouvrables pour un accident de travail, 60 jours pour la maladie professionnelle, pour bazwa yo en charge to mpe obénéficier na prestation de risque professionnel. Risque? Risque ezali maladie professionnelle. Donc bokono oyo ozwi na nzela mosala na yo. Et accident de travail ezali likama oyo ozwi na mosala to na nzela mosala. Yango wana nde babengi risque professionnel. Ah. Na Congo oyo bakomi kofuta risque. Ah, fonctionnaire ya l'État ya lelo na Congo aza lisusu moto ya mawa te. Yo par exemple, na déclaraki yo déjà dans le délai. Voilà. Donc mpo na bolamu ya ba agent public de l'État ndenge bozali awa, tata mokonzi ya ekolo Fatshi Beton na nzela ya SYNSAP, donc en cas d'accident de travail to maladie professionnelle, non seulement bakofuta yo, mais aussi akozwa charge ya soins médicaux, akopesa yo mbongo ya indemnité journalière, mbongo ya rente to mpe allocation d'incapacité, mpe en cas de liwa akopesa ba frais funéraires mpe rente des survivants. Mama na ngai, tobongi. Et ce n'est pas tout. Yo agent public de l'État, soki oza na mission de service to mpe mutation, soki likama ekweli yo kuna, eh ben eza considéré lokola accident de travail to mpe maladie professionnelle, donc bakofuta yo. Ayuna nga mokongo elembanga kala kola kofanda na kiti ya libaya, naza DD na collège ya l'État. Nga kutu nakoloba te. Chef, okoki kofuta ye kaka ata sikoyo, mais elingi koloba te ke nalembi ye. Oh. Tokekese. Donc na SYNSAP, tous solidaires, tous bénéficiaires. Message de la SYNSAP. Pour tout contact, appelez le call center au 40 11. Très bien, c'est parti pour la journée d'aujourd'hui, messieurs et dames, fidèles téléspectateurs, bonjour et bienvenue. Nasepeli boza ebele liboso ya batv na bino, motema likolo. Bobandaki komituna sango misa ya lingala oyo eleki misa ya français na bato ebele ekobanda heure nini? Effectivement, tobandi yango. Bozolanda biso bisika ya ndenge na ndenge, surtout na Congo Brazzaville. Boza ebele, botie TV na ba différents coins ya Brazzaville, que ça soit na Pointe Noire, bozolanda biso na Batignolles, boza na Texaco, bozolanda biso na Kukabateke. Napesi bino mbote. Bato baza na Luntete, boza na Nkai, mbote na bino, boza na Sibiti. Je pense que tokolekisa bangonga malamu. Nabosani te bato ya Dolizi, mbote na bino, bato ya Mongo Nkamba, mbote na bino également. Mais évidemment, dans tout le coin du pays, hein, que ça soit ici en République démocratique du Congo, 24 communes de la capitale, que ça soit à Kananga, Mbujimayi, Goma, vous êtes à Paris, à Londres, boza en Allemagne, à Toronto, à Montréal, à Dublin, boza à Neuchâtel, à Zurich, avec espoir que nous allons passer de moments excellents. On aura 4 séquences cet après-midi. On commence déjà à 11h, nous commençons vraiment à la bonne heure. Ça va nous permettre d'avoir la première émission avec Roga Roga, l'artiste musicien congolais. Et puis on va terminer, on va prendre en deuxième position la mise au point. Je vais faire une mise au point par rapport à la marche. Oui, Salamaki Mokola samedi, fête ya Basangoku, 7 ans d'anniversaire à Bosolo la politique et 3 ans pour Bosolo Télévision. On va recevoir un monsieur communicateur du gouvernorat du Haut-Katanga. Et puis on va terminer avec le président de l'UNPC, province de Kinshasa. Je rappelle ici, il s'agit bien de Jean-Marie Kassamba, JMK en sigle. Allez, je vais prendre les informations du jour très rapidement avant d'entamer notre échange avec Roga Roga, le tout premier musicien congolo-brazza qui affronte Bosolo. Donc il va représenter le pays aujourd'hui. Et Zabi Tumbate, mais il représente le pays. C'est-à-dire, on va lui poser des questions, il va répondre. Mais Zade Congo, Zape match te, Zaka Kande émission. Besoin on a esprit à combattre. On n'est pas là pour se battre. Nous allons accompagner l'artiste par rapport à son activité, par rapport à son grand programme prévu pour le 1er février et aux Alana Zénith de Paris. C'est de là qu'il s'agit vraiment. Je voulais qu'on discute sur ça. Mais Mbo déjà autorisé. Faut moi biloko bien, ça allait bien. Mbo de quoi accompagner Etikuna. Tous les coups sont permis sauf les injures. Coopération Vital Kamerhe, élu vice-président de la conférence de présidents des assemblées législatives africaines. Ituri des rebelles ADF tués par la coalition FARDC UPDF à Irumu. RDC, les FCC réfutent les allégations d'une constitution rédigée par les étrangers et appellent à la mobilisation pour faire barrage au projet de son changement. Walikale, toujours en République démocratique du Congo, l'hôpital général des Pinga accueille des déplacés fouillant le M23. Bukavu, arrestation des 104 personnes, dont 66 enfants mineurs dans le cadre de la lutte contre l'insécurité urbaine. La santé, le gouvernement a aligné la prime de risque. Plus de 34 000 agents, une mise au point de Jean-Pierre Lihau, ministre de la fonction publique. Nyiragongo, avant-dernière information, la rentrée scolaire est effective ce lundi. Pour boucler la mise, Kinshasa, le gouverneur Daniel Bumba lance les travaux de construction des 5 routes autour du marché. Merci beaucoup. Allez, Roga, Roga. Roga, Roga. Ibambi Okombi, Rogatien. Sango. C'est ça? Yango. Mbote, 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 mbote. Mbote, Sango. Naloba na ndenge ya Brazza to naloba na ndenge awa? Ezaka lingala. Ezaka lingala. Yo kosala effort oloba kwa biso, nga na kosala effort naloba kwa yo. Mais je pense que bakoyoka kaka. Bakoyoka kaka. Allez, bonne santé. Tout le monde a lelo na Kitoko Togo. makasi. Plaisir. Merci d'abord pour le sacrifice. Merci Okati beaucoup. nyonso ozalaki na encore programme, on s'est décidé quand même oya kotala biso. Pour moi, c'est un honneur. Plaisir eza mpona ngai. Alors pour la toute première fois ozoleka na bosolo, programme omonaka mosika, mais komi réalité. Impression na yo. Naza déjà très content, très ému, parce que c'est vrai que nazu le temps ya kosillonner un peu partout dans le monde. Déjà, félicitations à Studio Nabino. Merci. Nasepeli makasi. Et puis, bon, différence ezali, hein. Et pour naza, oui, nayoka malili. Mais ba studio, monsieur, ezala chaleur, kasi na notoka déjà. Félicitations. Très bien, merci beaucoup. Allez, Roga, Roga, on va entamer directement. On va pas perdre le temps. Tant qu'il y a des zones à turbulence, c'est ça, mais il faut supporter. Vous après à quoi affronter? Oh, pas question ça yo, pas réponse Tourner ça ça yo. Mais bien, mais ça yo. Outi Braza oye, boni otiki ndako malamu, mama malamu. Ouais, natiki ndako malamu, mama mutu malamu. Otiki bana misala to mama. Natiki bana misala, natiki ba mama, natiki ba mama ya batu. Brazzaville. Ya solo. Na otuna mama na ndako. Natiki na ndako aza malamu. Mama nini otiki na ndako? Toza na bainformation contraire. Bon, ngai mingimingi bamambo ya ndako na ngai ezalaka libanda te, mpo nayeli awa makambo ya profession. Soki teke tokóma na embrouillement. Ok. Oza na bana boni? Naza na bana misato. Na mamaka moko? Bon, bamama mibale. Mama mibale. Bongo aza na ndako? Ah, sango. Na baki ezalaka boye, eza ebandeli, tozokota. Tokei. Tokota, ozwaka mwa babiscuit. Pas de problème, tokende kaka. Oyo aza na ndako, mama ya liboso to ya mibale? Baoyo aza na ndako, mama misato. Toza babantu, nous sommes des Bantous, ça fait partie na kati ya culture na biso. Et donc c'est un peu ça, quoi. Y a aucun souci na tenir yo rigueur te. Tolingi tozwaka nde bainformation. Y a pas de problème. Oga awuti na libota nini, tata na mama? Parlez-nous un peu ya yo moko avant tokota na makambo etali musique. Roga awuti na libota oyo toza biso 6. Naza na baya mibale ya basi liboso, et puis ya mobali après ngai. Après ngai, naza na deux petits frères na nsima. Et puis naza issu na Brazzaville. Donc nabotama na le Congo Brazzaville, nasali l'école na ngai mpe na le Congo Brazzaville, ti nayi koembrasser carrière ya musique mpe na Congo Brazzaville. Bah, de temps en temps tosillonneke partout dans le monde na recherche ya connaissance, et connaissance nazwi yango un peu partout dans le monde, voilà. Arrivé musicien, tokokɔta na kote ozoyemba, mais liboso ayaki moto obeta lindanda. Eyalaki vocation, eyalaki eloko otangelaki na kelasi, to yaka don Nzambe apesi yo? Bon, badébut vraiment ya musique, nazalaki choriste. Nayaki koyemba na chorale, mais nayaki kos'intéresser aussi na guitare et nayaki koapprendre guitare, étant donné parce que na langage na biso bamusicien, tozalaka na oyo abengaka bagage musical. Et mpona kozala na yango, esengelaki na approfondir connaissance ya guitare. Et na ntango na approfondir yango, ainsi de suite. Et nazaka guitariste te, nabetaka mpe batterie, trompette, nabetaka mpe clavier, mais nayaki kos'intéresser plus na guitare. Yango nde nabandaki guitare, mpe lelo naza ko mema yango de pair. Na koyemba. Na koyemba, voilà. Et finalement, en 1993, bodécider oyo na baninga na yo bosala Extra Musique. Exact, 93. Donc sept personnes au départ. Oui, sept personnes, sept personnes. Et todécider kosala Extra Musique parce qu'il fallait tout révolutionner musique jeune, parce que la plupart ya ba baorchestre ezalaki na Braza, ezalaki plus baorchestre ya bakolo, hein. Tozalaki na babantu de la capitale, tozalaki na Kamikaze, y avait Yolo Mabiala, mais bajeune vraiment bazalaki na orchestre oyo bakoka kose retrouver te. Donc il a fallu tout révolutionner et pour bajeune ba se retrouver un peu, voilà quoi. Et finalement oévolué, ntango obandi musique na yo na ebandeli, bato baadopte yo facilement na leadership na baninga na yo. Eyalaka collège to eza likanisi ya moto monde abenga baninga? Bon, nakolobaka eza likanisi. Elo nakoloba eza, omoni, histoire ntango esalamaka, ezalaka na babranche ebele. Tozalaki biso nyonso na orchestre moko babenga yango Cojec Star, mais makambo ekosimba te na Cojec Star. Il a fallu na décider, c'est-à-dire à titre personnel. Voilà, tant nazwi décision, ezalaki par rapport na baproblème ba tokoki kozwa na Cojec Star. Et puis nangi na moninga na ngai SP Bass, ye nde moto na intéressé ke liboso. Après tozalaki na Kila Mbongo, tozalaki na Durel Lemba, Gigi Fall, ainsi de suite. Baninga mosusu bayaki kokota et puis tokumbeli likambo ti ntango tobandi kodéveloppe. L'idée eutaki epa na yo? Exact. Parmi baraison mpo olobi ntango bouti ensemble na kati orchestre moko, makambo ebanda kotambola te, c'est sur base de ça nde odécide kolongwa? Exact. Et puis oinfluence baninga mpo bokenda bango, oconvaincre bango, mais la vision est venue de toi? Exact. Eloko nini mpenza emotivaki kokende? Qu'est-ce qui n'allait pas? Makambo etambolaki malamu te, makambo ya mosolo? Bon, non, mosolo te, mauvais traitement? Mosolo ata moke te. Ezali kaka baproposition na ngai, parce que naki directeur artistique na orchestre wana. Tozalaki, baproposition na ngai ezalaki kondimama mpenza te. Soki naye na proposition ke namoni ke tosali barépétition mpe mwa mingi, il faut toprocéder na boye, toprocéder na boye, eyaki vraiment koleka te jusqu'à ce que. Mokolo orchestre wana amonaki nazalaki lokola neti rebelle. Donc il a fallu azwa mwa bamikano sur ngai et à partir de là namoni tu as été chassé? Non, j'ai pas été chassé. Azwaki mwa bamikano, bon, bamikano yango ezalaki ke suspension. Mikano yango ezalaki ke baconcert nyonso tokobeta, nakozala paye te. Et bon, moi, makambo ezaki un peu mwa mingi. Bon, il a fallu que na décidé. Yango na ba raison ya pécuniaire, parce que l'artiste akovivre na baœuvre na ye, faut azwaka quelque chose. Ntango baprivé yo misolo, c'est-à-dire na baraison wana, omoni que okotravailler pour rien, vaut mieux se retirer. Wana ça fait partie na raison, ça fait partie na baraison et puis voilà quoi. De 93 ti lelo, combien d'albums déjà? Bon, toza na plus de 10 albums et tosali mwa baalbum mwa mingi et puis tosillonné un peu partout dans le monde. Et voilà quoi. Bosillonné, ozosillonné lelo yo moko. Baningano nyonso oyo bolaki na bango na 93, bango nyonso balongwa, batika yo, otikali obe yo moko. Non, moko te. Eza continuité, tu vois. Extra Musique eza lokola bus po moto nyonso akota aza na destination na ye. So akomi na esika ya kokita, akiti et puis bus ezocontinue. Mais bazotraite yo d'ingrat parce que baninga nyonso bolongwaki na bango, alors que yo bandaki kose plaindre par rapport ya mauvais traitement na yo na kati ya groupe. Oconvaincre bango, baye bapesi yo poids, ozwi esengo oyo olingaki. Oyo tokolobela makambo no lelo parce que oza chouchou ya bapolitique congolais, on va en parler. Mais néanmoins, baningo bapesaki yo maboko, oza ingrat vis-à-vis na bango. Mauvais traitement bazo accuse yo, esaliki bango nyonso balongwa. D'abord, traitement malamu eyali te. Mais au-delà ya mauvais traitement, otrouva juste soki moninga alongwe, osaleli nzembo mpo bwakele mwa bwake. Ata moke te. Na otangelo batitre, okoexplike nga batitre elingi oloba nini. Non, y a pas de problème. Ok, allez-y. Et moi, je pense que na koto wana ozoloba, il faut bato bafouiller encore mot ingrat, parce que bato bakoma koutiliser yango kaka na plaisir, ainsi de suite. Bafouiller encore mot ingrat elingi oloba nini. Baninga nopesi bango traitement inhumain. Non, je ne pense pas, je ne pense pas, parce que tozwaka mwa bainformation na baorchestre mosusu, ndenge efonctionne, ke ndenge etambolaka. Je pense que na orchestre oyo ya Extra Musica, bato bazwa privilège moko ya makasi. Mais eza kaka ke bon, musicien azalaka mpe na baambition na ye oyo bokoki kofreiner te. Victor Schwarzer a abolir ki esclavage. Donc biso tokoki koenchaîner baartiste musicien bavandaka na orchestre te. Donc il faut, ntango mosusu baza na besoin ya kokende kos'épanouir place mosusu, il faut kotika bango liberté. Mais problème eza nde balingaka kotirer ke toujours drap na côté na bango, c'est-à-dire il faut fabriquer des choses pour salir, il faut inventer des choses pour salir. Et baartiste mingi bapense ke soki alongwe place ye aza eke asalir kuna, ekopermettre ye a évoluer. Eza nde idée osalaki ntango olongwaki na orchestre bokendaka. Natikala kosalire te. Tu as été payé na même monnaie. Non, natikala kosalire te, nalongwaki parce que Mais qu'est-ce qui justifie le départ de tous les musiciens boalaka na bango? Tobenga bango bacofondateur mpo batiaka yo poids. Bango bakei mpo na nini? Yebisaka mpe na vraie raison bango bakei. Otikala yo moko. Bakei na baambition na bango. Ah. Na baambition na bango mpenza. Donc parce que tu les as pas accompagnés. Non, je pense que otikali kopesa ata moko chance asala ata album na kati ya mouvement te. Bosali ata na moko nzembo. Bon, avant okoki koaccompagne bango, bovandi mpe na bango oyo basalaka yango na redi. Bon, avant tozalaka mpena na politique wana ya kosalela baalbum te. Ezalaki plus entre orchestre. Et moi, je pense que politique ya kosala baalbum, c'est maintenant. Nasi nasalaka album na ngai awa, sp basi azosala album na ye. Donc peut-être bazalaki un peu pressé ou bien soki ndenge nakoloba, et puis voilà quoi. Mais moi, je pense, tout ce que je peux dire, ezalaka baambition na bango, bazalaki na baambition na bango et puis voilà quoi. Yaki na baambition na bango. J'ai parlé d'un traitement inhumain. Ozoboya yango. Outi obeta Casino de Paris, non? Eh oui. Casino de Paris eleki très très bien. Eleki très bien. Satisfait par rapport ya oyo ezelaki? En tout cas, nasepela makasi mpo monde ezalaki na kati ya casino. Oyebi, bacongolais bazalaka un peu plus na bana culture te ya kosombaka babillet avant. Balingaka kosombaka le même jour. Bo bayakaki le même jour, bayeba mpo basomba babillet, mais babillet esi esilaki, batikaka libanda. Mingi batalaki concert, mingi mpe batalaki te. Yango place elaki vide. Te, baplace elaki vide, tout ezalaki plein, mais bo bayakaki retard. Babiesi esilaki. Moyen bakota eyaki te, batikaki libanda. Yango na profite mpe na caméra na bino mpo nayebisaki toza na événement le 1er février na Zénith On ya va Paris. parler, tokopesa ba détails par rapport à cette activité. Exact. Voilà. C'est pour cela d'ailleurs nde nabengeli po tolobela activité ya le 1er février. Ah. Toyeba faisabilité nango, tous les contours ezolié yango. Mais Roga Roga, je parle de traitement inhumain. Pourtant obeti concert avec succès, il faut ba musicien na yo bayoka elengi. Exact. Je dirais ici sous le contrôle ya bato bazolanda biso na ndako. Wera asali yango, ba JB basali yango, nayebi. Bafali, bafere, ils le font. Ceux qui bato babeti concert et réussir, il faut pe mafuta ane tanga pembeni ya bato. Mais ce qui n'est pas le cas avec yo. Outi oya na ba musicien indiscrétion ezali, vous avez donné 200 € à chaque musicien dans la région. Na ba Non. preuve tangible, hein. Na ba Attends, preuve tangible. Attends, Moukete. J'ai de preuves tangibles. Ah. Au PSI, ba musicien, je cite le montant de Mais 200 euros. sango Au na PSI, website lo mo boye. Donc bato babeti casino pour ba 200 € batata Te. ya bana, mibali ya bato. Bana bana bakozongisa classe, opesi bango 200 € alors que yo ozovimba. Sango, sala très attention na makelele ya libanda. Sango makelele ya bato ya kati. Yango na wesi lo mo boye sango, okose renseigner na obeta. On a sango devant yo na nango maboko na ngai. Nazo ba vérité. Eza na orchestre moko te na deux rives. Oyo bafutaka ba musicien kolekanga baza te. Ah bon? Ça, je te le dis, Bafuta renseigne-toi. musicien combien? Renseigne-toi. Ah, Bafuta eza combien? Oui. Toloba. Nga na koloba Ah, salaire mais ya eza bato na nga na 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 bato combien? bazwa ba 50 $. Na ba concert. 50 $ osala 35 000. Et pas na biso kuna na Brazzaville. Mais nga na kofuta musicien 35 000 te, c'est impossible. Opesa combien? Eh. Longo uti opesa bango 200 €. Bon, on est secret professionnel, Longo uti na opesa bango. 200 €. Te, bakosi yo. Napesaka toujours plus. Un jour, ozwa artiste musicien ya Extra Musica, ata na kuzwa otuna ye. Bana ba fiche de Aloba paie, na yo. bana ba fiche de paie. Bon, biso tofutaka na ba pourcentage. À chaque production. Ouais, parce que toza na possibilité te oyo tozwaka mbongo chaque fin du mois. Tozwaka mbongo kaka par rapport na ba prestation. Donc ba prestation wana permettre que tofuta na ba pourcentage. Ba pourcentage elaka selon arrivée ya artiste et musicien, ancienneté na ye. Donc c'est un peu ça. Mais sango, je te dis, renseigne-toi. Ba orchestre ya Kinshasa, bapesaka ba 20 $, ba 50 $. Renseigne-toi, naza seul orchestre na Donc, deux ba rives. Fally, ba Ferré, ba Kofi, on parle des orchestres, Est-ce hein. que J'ai natangi cité les ba kombo leaders. ya bato na oyo J'ai bisa cité les leaders. Sango. Ba Na tanga orchestre ba kombo eza ya bato te. opérationnel. Tango lobi orchestre ya Kisasa, ba orchestre wana eza représenté na bato. Okoki ba question wana te. Mais Sango Fally aza na orchestre, bien que eza groupe d'accompagnement, mais ala bato bayembelaka ye, Ferré aza na orchestre, JB, Wera, tout ça. D'abord, bapesaka ba 20 €. Sango, renseigne-toi. Yo yebi, oyebi nini nga nazoloba? Na Kin, bato bazwa ba 50 $ par concert. Okolongola boye boketi to 50 $. Mais nga napesaka mise 50 $. Yo banda na ba 200 €. Te. Ndenge outi opesa après casino. Eh, plus que ça. Plus que ça. Ozoni Renseigne-toi. bakopesa bango 200 quand même, hein. Non, traitement renseigne-toi. inhumain. Non, Pourquoi attends. soki yo bongi bato ba pembeni na bino ba mission bolingi ba bonga te? À part makambo ya kofuta mapo na production, yo oza na ba avantage ebele oyo ekoya kopesa. Lokola bato nyonso bayebi ke yo oza mpenza musicien ya pouvoir ya Brazzaville. Mais Sango, mais wana nini ozoloba? Moto akozala musicien ya pouvoir te, ezalaka te. Nasalaka politique te, nakotikala jamais un jour nazala na kati ya politique. Naza artiste et musicien, musique nga nasalaka eza admiré, apprécié par tout le monde. Donc eza te ke lelo soki rebelle oyo aza na este kuna ayoki musique to ya vieux Bokul to ya Roga Roga, ke Roga Roga akomi rebelle. Non. Musique eza assiette moko oyo to élargir ke motu tout aza na droit ya koyoka yango. Mais toza na ba parti politique te. Natikala jamais tangelanga parti politique moko oyo artiste et musicien aza na kati, eza te. Te, officiellement okozala na adhésion te, mais ozali moto azo accompagner. Par exemple, na bino boza na dictature ti lelo, hein. Sassou Nguesso, cher président de la République, je salue, à plus de 30 ans de pouvoir. Ba Brazzavillois na ba Congolais en général ebele balembi dictature wana. Yo oza ta na temps ko dénoncer yango te. Au contraire, vous accompagnez cette dictature. Alors qu'une certaine opinion pense que il fallait bozala quand même ba artiste oyo ba ko influencer, ba oyo ba ko conscientiser peuple pour na ko buta, ko buka dictature ezo gangréner bino, ça fait plus de 30 ans. Sango, mamozolo ba wana nga na kotaka yango te. Na parler que jamais na ba homme d'État na média et na parler que jamais na makambo ya État na média. Donc na yeli yo awa makambo ya musique. Par la bino vie, Nyonso c'est normal pour le moment, les choses Maman, marchent tout bien. ya musique Le autour na social nga et na à peuple, c'est bon. Yo en tant que leader d'opinion sociale ya peuple etambola malamu pa na bino, sécurité, à manger, tout ça, basalaire ya bato, c'est bon, il y a rien à dénoncer. Sango, makambo ya État nayeli yango aya te, nayeli makambo ya miziki. Otala babiloko eza à titre personnel. Ozobangaki okokata kwanga oyo ozwaka nsima ya politicien kuna na Braza. Nakokata kwanga ndeni? Nakokata kwanga te, kwanga. Mais bango nde basoutien na yo, bango nde bapesaka yo mbongo. Sango, nazwaka mbongo na ngai na SACEM, nazwaka mbongo na ngai na BCDA. Nabetaka musique, musique ezali exécutée partout dans le monde. Et puis à partir de là, naza na badroit oyo nazwaka chaque fin du mois. Yango nde permettre ke ngai nalia. Alors nyonso ozolobala ngai oyo, nayebi yango ata moke te. Rôle na yo esengelaki ozala nini, bien rôle d'un musicien congolais à Braza pendant cette période oyo bato ebele baocrier sur la dictature, bato bazocrier sur la mégestion, sur la corruption epa na bino? Mosala no ekoki kozala nini en tant que leader d'opinion? Eza kaka koobserve, kobénéficie na baavantage à titre personnel? Mosala na ngai eza artiste musicien. Naza koyemba banzembo mpona na édifie, nayemba banzembo mpona mema bato na kati oyo bazalaki na baproblème, bakozonga na baproblème. Mais sango, ne t'en fais pas, naza na banzembo mosusu nayemba oyo naza ko apporter quand même mwa idée oyo ya ngai. Lokwa nini? Banzembo ezali. Lokwa nini? Banzembo ezali. Lokwa mpona développement ya mboka, lokwa nini? Pesanga ata moko oyo otali pouvoir en place, okondamne. Bon, malheureusement nga nayeli makambo ya politiki te, nayeli ya pe. Tolérance zéro, oyembelaka nani Tolérance zéro? Bon, nayembeli kaka, bon, makambo ya mboka ndenge ezoleka. Ah, mboka nini? Mboka nini? Mais Congo Brazzaville, Kinshasa pe c'est la même chose, Gabon pe c'est la même chose, ndenge elekaka. On arrive là. Biso toza ba Nous sommes arrivés là où je voulais. Sango, oyembelaki te, tosolola na bagi ya bitumba te, tosolola. Tokomi na place oyo yo olingaki, place nga mpe nalingaki. Tolérance zéro, oyembelaki nani? Osalaki constat sur base ya nini nde epesaki tolérance zéro epa na bino na Braza? Non, Tolérance zéro eza na association moko kuna babenga yango eyaki ya ministre Talisson. Association wana bayokaki discours ya chef de l'État oyo ayebisaki que il fallait vraiment Bacongolais batika comportement ya biyubibe oyo baza na habitude ya kosala yango. Donc bapense ke to accompagner discours ya chef de l'État na nzembo. Donc tozwaki mpe babiyubibe oyo bato basalaka, toaccompagne yango na nzembo et puis c'est fini. Mais toyembi epe esili. Mais toyembelaki moto te, toyembelaki en général, voilà. Oyembelaki en général, donc ce n'était pas un constat, c'est pas sur base d'un constat nde olobi tolérance zéro, il y en avait pas. Sango, nzela ozomema ngai na nayebi te. Quel est l'état actuel de la situation en général de votre pays? Bon, je ne peux que parler de moi, je ne peux que parler de moi. Et moi, je pense que ngai Est ce que obanga? Situation ya musique. Est ce que ozobangaki bakoboma yo kuna? Ozobanga soki te, nabanga eloko moko te. Ozobanga bakokata kwanga na yo? Ozobanga finalement? Naobanga eloko moko te, sango. Nde naza boye, capable de condamner les choses qui ne marchent pas dans votre pays. Sango, nde naza boye, naza artiste musicien, naobanga eloko moko te, mais je ne peux que parler de ce que moi je vois, de ce que je vis. Alors, qu'est-ce que tu vois là-bas? Qu'est-ce que tu vois là-bas? Ce que je vois, ce que je vois, ngai Roga Roga. Omoni ke oyo ezo évolue te, eza te. Kumisa makambo ezo évolue na Braza. Te na sango, sango, ozomemanga nzela mo nayebi te. Tosolola na biso. Mais bon, c'est pas grave. Tokota mambo ya Zénith. Non, c'est pas grave, tosolola. Ngai nakoyolobaka makambo oyo ya ngai. Oyo ya mboka ezali yo te. C'est-à-dire makambo ya ngai eza ya makambo ya musique. Sango, musique na mboka Congo ezotambola bien. Baartiste musicien nde baza wana, bazobunda, basalaka makambo na bango. Basuspension ya makambo ya musique eza te, badroit d'auteur ndenge eza wana te. Makambo ozoloba, ozoyoka soni te? Mais sango, ozotuna nga, ngai nayebisa avis na ngai. Tozosona, otuna aussi la situation ya mboka. Ngai nazopesa avis na ngai. Ok, avis no ezali santé. Toke na santé, les choses évoluent bien? Bon, ngai naza moto ya santé. Ah, mais oza bénéficiaire, yo oza peuple. Oui, mais naoyebisa oyo ngai naoconstate. Tosalaka constat na santé, makambo etambola bien na Congo Braza? Très bien. Bafonctionnaire bafutama bien? Très bien. Banzela nyonso ezotambola bien, baotonga malamu? Eyeleka malamu. La sécurité eza très bien? Nakoloba nini? Ozomema nga wapi? Mais ozosolola. Très bien. Sango, naza musicien. Nous sommes en direct, messieurs et dames. Fidèles téléspectateurs, nous sommes en direct. Serrez vos ceintures. Vous pouvez réagir à travers les numéros qui est affiché au bas de votre poste téléviseur. Je rappelle que toza na Roga Roga ya Congo Brazzaville. Aza kaka ya Congo Brazzaville te, aza pe ya Congo Kinshasa, parce que les deux Congo mpona biso, c'est la même famille. Nous sommes un peuple obligé ya kovivre ensemble. Mai oyo eza esengo mpona biso, eza eloko ekaboli biso te, eza nde esengo oyo eza ya biso. Alors toza ebele boza kolanda biso, j'espère que vous êtes en train d'aimer. Si vous avez des questions à poser, n'hésitez pas à nous envoyer à travers ce numéro, le 081 355 26 32. Rôle nini esengelaki artiste ajouer na kati ya société, au-delà ya kosepelisa bato, au-delà ya kosala nyonso oyo ekozala baintérêt na ye moko personnel? Quand les choses ne marchent pas dans son pays, est-ce que baza na capacité ya kodénoncer te to koyemba pour influencer badécideur bakoka kosala na bolamu ya population? Vous avez des réponses. Il y a Roga Roga tout à l'heure, nous sommes en direct, messieurs et dames. Allez, Roga Roga, on va parler de la musique parce que Merci beaucoup. c'est de Je suis l'homme le plus heureux maintenant. Il n'y a pas de souci. Wana yaki na oka mwa biscuit ya moke moke. Toza kokende kaka po tobima na mwa tunnel, hein, po tozongela musique. Roga Roga, yo normalement oza musicien. Outaka guitariste. Okomi musicien. Siko okomi animateur. Finalement, okoluka nini na kati ya groupe na yo? Wana ba jeune outi orecruter ba animateur, yo ozobwaka kaka yo moko. Obwakaki awa bokoko, obe yo moko. Obwaka baoyo eza nyonso na nsima, obeka yo moko. Sikoyo bango ba baéchantillon ou bien ba bato orecrutaki, soki baofutama sur base de quoi? Parce que yo moko nde okomi kobwaka na biloko nyonso. C'est quoi le problème? Oboyi kokata passe, ozokabola nkembo te, yo moko oza na nyonso. Sango, na oyebi so eloko moko boye na musique, il ne faut jamais o bloquer ke ba inspiration oyo ya yo, parce que inspiration oyo ya musique, ça vient de l'au-delà, ezali mosala ya esprit. E ndenge tosalaka wana, tosalaka ensemble. E, sango, soki omoni na badébut Extra Musica, sango, tozobeta musique ndenge esengeli, mais sango, topriver ke bato te na nzela moko tozwi, totelemika na nzela wana. Ngai Roga Roga, c'est vrai, ngai na banda musique, nayaki choriste, koyemba na chorale. Après nayi koapprendre kobeta guitare, nasepeli na guitare te. Ntango orchestre Extra Musique ezosalama wana, naza na nzembo moko nayemba na deuxième album ya Extra Musica oyo bato bayebaka te. Naza na babylon mosusu, bacomposition ya banzembo, bacomposition ya basolo oyo na banda kosala. Naningaka mingimingi koassembler inspiration na ngai, c'est-à-dire possibilité. Omoni ye lokola joueur ya football, lelo okozala défenseur, tomonaka défenseur mpe atiaka but. Tomonaki yango na équipe de France, Thuram akumbaki, atiaki but, équipe de France eke finale. Donc naza contre baméthode oyo bato balobaka: non, ye aza guitariste te, ye aza chanteur, ye aza boye boye. Mais chanteur, bokoqualifie chanteur par rapport à quoi? Neti oyo toloba musicien, mais quand on dit musicien, ezali moto oyo aza kotouche instrument ya musique. Chanteur aza kaka moyembi. Moto na moto ana rôle na ye. Et puis moto na moto ana rôle na ye. Moi, je ne refuse pas. Okozala boye de talent, okoki kozala na comment na okozala un peu standard na barôle ebele ya kojouer, ça peut se faire. Moto akoyemba, tomonaki Ferre akobwaka na banzembo ebele mosusu ya ye moko abwakaka. J'ai déjà vu Fally le faire, il y a pas de problème. Même Wera esi abwaka ça, il y a pas de problème. Mais ali occasionnel, c'est-à-dire bosali accidentel ou ekolaka transition ou périodique, eloko moko esalami kaka bon na album, ekokoma vie na yo te. So ekomi vie na yo, ozorendre bato oyo recruter ben productif. C'est de là que je pose la question. Ekomi vie na ngai? Obwaka. Non. Générique ya bokoko, yo moto obwaki te? Exact. Donc tozalaki na concept wana ya bokoko. En ce moment toza na studio mpo na album ya SP Bass. SP Bass oyo outi opermettre azwi mwa eloko, asomi mwa lupango sika, aumeli mpe na mwa kilocataire yango. Quand même, moi ça va. Sango, yo. Nazobundaka, tosola, yo oza ndeko na ngai. SP Bass, pionnier Extra Musica. Nyokwami mingi, mais azwa eloko te. Aza Ape nauti osomba mwa lupango. Aza na album na ye azosala. Namoni so na olanda yo, osango nakozala na ombriere. Tozosolola, tozosolola Extra Musica, Roga Roga. Président. Sikoyo nayebisi boye, SP Bass azosala album na ye. E na kati album na ye eza concept ya Extra Musica. Biso tosala baconcept ebele. Omoni lokola OK Jazz, je peux te donner un exemple. OK Jazz ezalaki na trois concepts. Ezalaki na concept ya OK Jazz, Lombo Makiadi na Madilu System. Mario nalembi ye e. Bazalaki na concept wana. Ezalaki na concept ya vieux Lutumba. Akozwa bavieux Carlito bazoyemba bamaya, ainsi de suite. Et puis ezalaki na concept ya OK Jazz mobimba oyo tomona Vendombo Petum, tomona Tesa d'Alliance baza wana, ainsi de suite, bazoyemba banzembo oyo na concept ya nano na orchestre. Il faut ezalaka na baconcept. Orchestre, soki bovandika na concept moko, ekosalela bino baproblème plus tard. Donc orchestre, il faut ezalaka na baface A, face B. Bodiversifie mwa boulot. Exact. Yango omoni eza na Extra Musica ya bokoko musique, eza na Extra Musica ya musique nango ndenge ezalaki, eza na Extra Musica ata mosusu. Te, eza toujours, toyembaka toujours. Ozopesa plus valeur mingi na bagénérique. Mais kasi elo ezokosa mbongo mikolo eza yango. Eza yango. Il fallait tosala yango et puis voilà quoi. Générique ezokotisa, obomi sikoyo mwa. Te, nabomi te. Sango nde ozomema ngai nzela moko te, nabomi te. Ngai na curieux, yo nde pesa réponse. Ngai na kaka curieux, yo nde pesa réponse. C'est mon tour. Donc nayebi selo mo boye, orchestre faut ezala na baface ebele. Donc concept na biso nde yango wana. Eza te ke tozo Relation na yo na bamusicien congolais ya Kinshasa eza ndenge nini sika boye? Relation na ngai na bamusicien ya Kinshasa, mais tozalaka bien, toza bafrère, toza bafrère toujours. Collaboration esalamaka te? Bon, collaboration sikoyo edépendaka na Na mosouhaita te? Non, tosouhaitaka toujours. Mais déjà na nani? Baartiste ebele, hein. Lokola nani nde lisolo oza mokolo? Mais so na bando cité bakombo ya boye, so na bunga. Te, nabi bato ebele te. Otaka kaka moko to mibale ya bato osouhaita déjà collaboration, soit eza nano projet, soit nano bosala te, soit boya kosala po baraison mosusu epermettaki. Sango, oyebi univers ya musique en ce moment eza na mwa problème. Soki na ye awa na plateau na yo, nami kotanga nkombo ya un tel, natangi ya un tel te, ekoma problème. Nalobi te nani aleki mokolo. Yango nga nalobi te oyemba te baquestion. Nayebi. Nga na otuno kaka mpona bacollaboration. Yango nalobi, bacollaboration eza na baartiste mingi oyo ya Kinshasa. Toza na baprojet oyo ekosalama, mais kociter citer bakombo na bango. Baprojet ezali, baprojet ezali, eza nde basecret. Bato bazelaka dans les jours à venir. Wana nde eloko bato balingaka. Très bien. Balobi bon, en fait, je vais être dur et direct envers yo et osala mpasi, mais ekopermettre biso tozwa. Likambo te, yebisa na. Eza liso politique te, toza na musique. Y a pas de problème. Ferre ayaka kobeta concert epa na bino, oyebi te? Na stade. Ferre abetaka na stade. Otielaka ye libaya, ezalaka mpo na nini? Wana question ya bafan, eza ya ngai te. Na Ferre ndenge aza na, aza grand chanteur ya rumba, aza chanteur oyo tosepelaka na ye mingi mpo azodéfendre. Nakotiela ata libaya ata jour moko te. Ezalaka coïncidence? Confusion eza trop. Omoni na yo, soki monde na biso oyo ya musique oyo, toza na bato ya lokuta trop tout autour na biso. Donc bato wana baza na bagenre que il faut ayaka kosemer zizanie mpo epermettre ye à vivre peut-être. Oyokaka yango quand même, bafan baoloba? Non, mais na vivre mango awa, na vivre yango parce que bon. Abiki okotieli Ferre libaya, semble-t-il Fally moto atinda wana. Bafan, ngai te, eza bafan. Nayebi te nde na oloba likambo combien de fois. Te, nabi oyokaka yango te? Oyokaka yango? Nayokaka na ngango. Kasi pesa ye yano sikoyo, po eza ya ngai te, eza ya bato baloba. Sikoyo nayebi selo mo boya, sango, ata moke te nakoki kozala na volonté ya kotiela moto libaya, ata moke te. Eza nde coïncidence oyo esali ke Ferre abeta le 24, ngai nabeta le 24, le même jour. Tu pouvais l'accompagner, ne serait-ce qu'un message. Omelakisa solidaire te. Mopaya ye epa na bino mpona kobeta, un artiste ya tala oyo ozoloba, mais pour accompagner ton frère, otikala. Ah non, kobeta na Brazzaville te, natikala kotia libaya kuna te, jamais. Natikala kotia mpe libaya te, na kotia mpe libaya te. Mais pourquoi accompagner? Problème ezalaki entre bino. Hein? Okopesa message ya bafan bakende, c'est entre bino ya collaboration te. Oui, topesaka toujours message. Te, mais mpona le 24 opesaka to contraire, obengaka bato esika mosusu. Non, le 24 nga mona obeta na pia message nini? Ah, omoni yango kotiaka yango na intention. Te, ya aza obeta awa le 24. Ya aza obeta, mais bien sûr. Nga na obeta na Brazzaville. Oyebaki ke bafan baokatisa. Bon, moi osali politique a retenir bato mpo bakende. Sango te. Yaka utiliser. Sango te, bongo te. Sango, oyebi nga nabeti le 19 na Paris na casino, Zaiko beti le 19 na Bruxelles, ezalaki problème te. Donc Bruxelles na Paris, otali na contexte ya musique ya bino na libanda na poto na oya ndenge moko. Ezalaki problème te, sango. Le 24 wana kanga mo nabetaki te. Gaz Mawete abeti na Goma. Musicien moko ya Cameroun mpe abetaki. Bosangelaki Ferre jour wana bino? Non, tokosangela ye te. Tosangele ndenge nini? Grand chanteur ya ndenge wana, okosangele ndenge nini? Olingaka nini na Ferre? Koyemba na ye. Azoyemba bien. Ah, nalingaka mina koyemba na ye, ayembaka très très bien, mais aza nde na comportement mabe. C'est-à-dire? Ah, ya mabe makasi. C'est-à-dire? Aza na comportement, soki ayoki, aappliquer yango et puis voilà quoi. Soki ayoki nini? Ayoki bato ya lokuta, mpo ayokaka bato ya lokuta trop. Ah, bato so bayebisi makambo, azovérifiaka te, azo appliquer ke yango. Wana mabe makasi. Ce qui n'est pas le cas na Fally, par exemple. Bon, oh, na ye nzela ozomema yango te. Tosolola na biso. Ah. Tosolola jusque là, nasali mabe te, tosololaka. Ah. Tosolola, me baofilme au moins tosolola. Mais yo tuninga question na Ferre, nayebi yo Ferre grand chanteur, ayembaka bien, mais abongisa kote wana. Yango nabi contrairement na Fally. Bon, wana nayebisa nini, Fally aza mwa différent. Ana mabe te? Aza na mabe na ye. Lokwa nini? Mpo ya Ferre olobi eza comportement. Bon, naoyebimisa mabe ya Fally awa. Ah, te nde olobi mpo ozobanga producteur. Yo nde moto otuni ngai. Bongo ya Ferre kasi natuni ya Fally, ya Fally mpe natuni, ya Fally mpe natuni. Yo otuni ngai ya Ferre. Natuni sikoyo ya Fally. Tika nasisa nani ya Ferre. Ebongo tokota na ya Fally. Bongo te. Tokei sisa ya Ferre. Yango nayebisi ke Ferre ndenge aza na, aza grand chanteur, toadmire ke ye alongwa nani kote wana biyoka yoka, soki ayoki azwi position, ainsi de suite, malamu te. Yo oyebi nini ngai nazoloba. Très bien. Eh. Sikoyo ya Fally? Bon, Fally, défaut na ye eza kaka ke atravaille ke trop. Wana défaut te, wana ya qualité. Obenga défaut erroné. Atravaille ke trop. Yo wana nani ngai, atravaille ke trop mpo azalaka toujours en avance. Donc baexercice azopesa bato eza très difficile. Wana nde défaut na ye? Eh, mabe makasi. Wana eza qualité na ye, mo voile yango na défaut, pesanga défaut. Ocomprendre ndenge nazoloba? Baexercice azopesa bato eza trop makasi, adiminue nani baexercice. Na retenir biloko mibale. Oboyi koloba mabe ya bapoliticien ya Braza, bango basponsor. Oboyi mpe ya Fally producteur. Producteur ya nani? Moto azanga mabe aza te. Oyebi ke ngai nde naza na mabe. Oui, oza mabe na yo, nga mpe naza mabe na ngai. Bongo ndenge ya Fally oza te? Yango na biso, mabe na ye eza atravaille ke trop, apesaka bato baexercice trop. Akende molo afin ke bato mpe balanda, bazala na force. Yango wana kaka défaut na ye? Te, olobi na ngai na cité. Défaut nalobi kaka te, ngai nazo olobi Ferre azoyemba bien, eza qualité, mais alongola comportement oyo azozala nango ya koyokaka bato, aappliquer sans ke avérifie. Exact. Eza objectif, hein. Eloko olobi wana, soki eza yango, il doit corriger. De l'autre côté, Fally, qu'est-ce qu'il doit corriger? Oyo ozolobela performance, moi je soutiens Fally à continuer à travailler. Eza performance ya mosala. Soki olingi continuer kogagner, alors travailler encore dur. Wana eza défaut te. Parle-moi des erreurs. Bon, jour mosusu na ya oluka erreur na ye na Ti sikoyo nano omoni te? Naza un peu moi. Te, natuni ti sikoyo nde. C'est-à-dire question otuni ngai sur le champ, nakobimisa te, navanda na réfléchir et puis. Très bien, nous sommes en direct. Voilà. On va revenir pour parler tout de suite de la dernière partie. On va parler de son concert le 1er février. C'est ça l'objectif de sa communication. Le 1er février, na Zénith de Paris, spectacle moko ezali, bomoni affiche yango wana, Roga Roga, 1er février, Zénith de Paris. Ekoyinda mabe, ba Congolais à Brazzaville, ba Congolais à Kinshasa, ba Camerounais, ba Ivoiriens, les Africains en général, et puis ba Mindele. Nous allons nous retrouver là-bas, ça fera une bonne affaire et puis musique eza bien. Roga Robeta nini, stratégie kozala nini, on va essayer de parler, vente ya billets, ce que bandi, nous on va donner des détails tout à l'heure après cette petite transition. La linga transition à lelo, tozo na hymne national oyo toyembaki na. J'aurais voulu vraiment tozo hymne national. Hymne national oyo toyembaki na, hymne national ba Sangoku, hein, plus blanc que la neige. Je ne sais pas ce que les DG va, les DT va me proposer, mais on va prendre un élément de transition, on va se retrouver. retrouver après pour terminer avec Roga Roga, artiste et musicien, le 1er février. Sango ebongo siko Roga Roga alobaki ni alobi concert eza le 1er février 2025 na Zénith de Paris. Oza Congolais à Kinshasa, oza Brazzavillois, oza Congolais ovandaka na France, oza na Belgique, oza na Allemagne, oza na Finlande, oza na Zurich, somba billet na yo le 1er février. Kozanga concert wana te, ekoyinda mabe. Mais il va donner des détails par rapport à tout ce que ekoleka autour de ces concerts, les prix, billetterie, façon ya kozwa yango. On va donner ba invité spécial, est-ce que bazali, on va parler tout à l'heure. Roga Roga oyo auti komema bato ebele, azosalisa mpe na Brazza, ça je dois être témoin, mais plutôt bato ya ye moko nde azotika bango. Aza moto malamu libanda, akabelaka bafan bambuta likasu bake poto mpo na ye, il préfère les aider à aller avec, mais mpo na bato baza na kati bango te. Donc na Jérusalem bato banyokwama, mais na Samarie bato balia. En image, on se retrouve après pour terminer. À tout à l'heure. Sangoku oye! Les amis, nalobi na bino boye, ngai, les politiques sont venus vers moi, bapropose ngai misolo. D'abord mpona postuler na 2023, balingaki nakota na kati ya parti politique. Nayebisi bango, soki ocorrompre sango, eza lokola obali mama na yo, babalaka mama te. Toyokani? Nabwani kozwa mbongo. Baye na ndako na ngai mpo baboma ngai. J'ai été attaqué par des gens, des politiques. Ils ont organisé pour que ba éliminer nga physiquement. Ils ont utilisé des femmes. Bagangelaki bino awa ntango tobundaki nyonso, balobi na bino ke baza na motakala na ngai. Balobaki na bino te? Ti lelo balakisi bino, tozozela yango ti lelo balakisi. Soki omoni motakala ya sango, miso ekokufa. Toyekani? Motakala ya sango ezali bilei oyo esengeli na basango yango. Ntango bino bomonaka ngai na robe na televizio, mama sango amonaka lokola bino te. Ye azosalela Zoom. Loba Zoom. Azosalela, azoyoka te. Mama sango azosalela, azomona okati bwa ngai. Loba okati bwa ngai. Baoyo bazosala misala na bango, boyebi ndenge nakumisi. Très bien, merci beaucoup. Allez, nous sommes en direct, serrez vos ceintures. Hein. Boza ebele, comme la dernière phase. On va terminer avec Roga Roga. J'avais l'intention de dire Tokomi na suka na mbuta likasu, alors que lui n'est pas invité sur ce plateau. On a pesi mbote place à Hollanda biso. J'espère qu'il va mieux. Mais il faut y appeler Bosolo. Mbuta likasu nga na yebaka kala. Oya yebaka na bengaki na biso nga bi oyo yebaka pe na mutombo di kembe ya kala. Tango sala succès ba peche bele balaka te. Po jeune akoleka mpaka na bilamba me na bitendi te. Ça c'est clair. Tango yo ozobeta, ba petit balaki te. Mais malheureusement lelo ozo perdre ba repère. Wana yaki point de vue na nga na lisolo na biso. Mais tango oya na bosolo, topesa ye oyo esengeli topesa ye pas répondre pour éclairer l'opinion. Président Roga Roga. Na Kinshasa obeta concert te, hein? Mikolo ebele ozobeta concert te. Bon, nabetaki concert, mais en ce moment là on s'est préparé. Ya obeta bato bazela yango. Oui. Yaka bafere bafali baobeta kuna, bawera bato bajibe babeti mpa na bino mingi, mais awa bino bastade boobeta te. En tout cas na mois de juillet tobeta Martyr. Olobi? Na mois de juillet. Ayoki nde bien te yango na otuna. Na mois de juillet toya obeta Martyr. 2025. Ouais, ya 2025, so tosisi ka Zénith. Oza na date déjà ou bien? Date nene eza te, po maison de production wana baza koluka kozwa mwa date ya bien oyo bato baza libre, ainsi de suite. Mais jour yango ekozala jumelage. Jumelage esalama Brazzaville Kinshasa, ezalaki nango kaka neti, mais jour wana ekomona jumelage sikoyo Kinshasa na Brazza bakobalana jour wana. Et na mois de juillet, retenir. Bakobalana na musique. Ezala compliqué, omona mpena Brazzaville eza na kati ya Kinshasa. Ozokonte na musique, ozokonte na banzembo na yo, ozokonte na bokoko to ozokonte na. Loge na yo ya franc-maçon ozo démontrer mingi na ba clip na yo. Ah, sango. Tozo solola. Mais olingi question te, siko nga na kosuka wapi? Sango tokonte ke na Nzambe. Amen. Biso tout ndenge toza boye tokonte ke na Nzambe. Amen. Nzambe nde moto asalaka makambo. Amen. Voilà. Donc tozela yango na juillet. Na mois de juillet toza awa na stade de martyr. Et producteur aza nanu komona comment ndenge tokosala et puis topia date. Et dès que tosisaka Zénith, toza wana na stade de martyr. Tolobela mambo ya le 1er février puis nazonga ba question mosusu pour terminer. Ah. Oza na concert na Zénith. Pourquoi oke Zénith? Pourquoi na ke Zénith? Eza ba salle mythique. C'est vrai tobeta Zénith kala na 2022, mais il a fallu que tokende na Zénith. Ba Didas Arena eza, ba U Arena eza. Bon, wana eza ba mythique te. Wana eza ba To eza na niveau na yo te. Eza ba salle ba basket. Mais eza 40 000 places, hein? Mais eza ka organisation sango. Nano komi wana te. Organisation kaka nasi nakomi wana poso musique na ngai ezobeta ti na ba Colombie bato baza ko interpréter yango, ça veut dire eza problème te sango. Sango tobeta na Zimbabwe na salle ya 17 000 personnes. Zimbabwe eza mboka bato balobaka anglais, totondisa tobeta na esika moko impossible, hein? Biso toza na place moko te ke tokoloba lelo ke tobeti te, tobeta partout. Tobeta na stade ya Bénin 2 jours, vendredi samedi na stade wana, parce que na époque wana tozalaki kobeta ba image ezalaki trop kofilme te. Sango tosillonne partout dans le monde, tosali un peu makambo ebele, makambo baninga mosusu baosala lelo, biso osala yango depuis kala. Et moi, je peux dire aujourd'hui que orchestre rumba oyo esillonné un peu partout dans le monde, okomona eza Pepe Kallé na Empire Bakuba, eza Quartier Latin, eza na Extra Musica. Et ça, je peux le dire. Bon, Papa Wemba sillonné un peu en tant que Papa Wemba. Et donc voilà quoi, c'est un peu ça. Donc babiloko ezosalama lelo eza biloko ekokamwisa biso te. Ya biloko esi esalama déjà, mais eya kaka organisation et puis voilà quoi, c'est un peu ça. Très bien. Alors les premiers toza na Zénith. Spectacle répétition et aux répétitif kaka na oyo tomonaki na Casino de Paris ou bien eza eloko mosusu ezali? Est-ce que ba invité spécial bazali? Makambo ya billet, billetterie bofongoli déjà, eza combien? Bato bakosomba En tout cas billetterie eza déjà ya ofungwama et bato so bana le temps bakeka na Fnac, bake na ba place mosusu tomesana kosomba ba billet, bakosomba ba billet. Et puis pour na répertoire, oyebi ke biso Extra Musica toza na répertoire moins, hein? Moins ya kovimba. Tokoessaye ko sillonner un peu répertoire na biso nyonso. Ba invité eza nani, toza nani na kati ya triage, toko trier ba invité et puis toyeba ndenge nini ya kosala po to présenter. Mais en tout cas tolingi ata moke te que spectacle ya Zénith se ressemble na casino. Donc toza particularité ya Zénith ozani. Zénith ekozala plus l'ensemble. L'ensemble ya existence ya Roga Roga na Extra Musica. Voilà. Tozala plus basé sur yango. Très bien. Voilà. Donc billetterie et bandit déjà. Et bandit déjà, billetterie ça déjà, bo bazan à Paris ba suivre ngai. Bako kuno somba dia ba billet na bango parce que ozana temps ya hiver et so le même jour aux billet te au traîner na libanda, oye malile za makasi na poto, malamu to kobela na yo et ça la bien te. Donc c'est maintenant qu'il faut acheter des billets. Bokene na Fnac, bodo ba billet na bino déjà. Et puis voilà quoi. Alors il nous reste 6 minutes pour terminer, messieurs et dames, fidèles téléspectateurs. Le 1er février, koya kosala analyse te, nayebi ke bato ba analyse. Na minute onde tosisaka émission ba analyse ebandi. Eko banda wa, oh non, ça dépend. Sango normalement il fallait banda. Yo sala nde émission na yo. Totala soki roga koyepa na yo. Siko tune ba question oyo nga nazo kotuna ete yo bota ba question na yo. Congolais aza tellement na motema mabe, moto atongaka na ebembe. Ozotonga ebembe. Ebembe se ekufi eza na makasi ya korépondre te, ozotonga ye. Bon, moto aza vivant. Okosasa ye kosasa. Ozotonga ebembe, bakundi ye bien te. Normalement ndenge batie ye abimi mpe bien te na cercueil. Normalement cravate ne fallait babongisa. Akufi penza mabe. Ozotonga ebembe, moto azangi ba argument. Bongo moto aza vivant. Sango marche wana bosali eza bien, mais normalement mbongo na yo ebele, il fallait obengisa ata entrepreneuriat. Pourquoi ozopesa ba projet na mbongo ya poche na ngai? Zela ya gouvernement mbongo na biso nyonso, banda kopesa réflexion. Normalement soki fallait bosala marche, omoni sango, oui, oza na raison, mais oconfondre, eza mbongo ya gouvernement te. Mbongo na ngai, nazolingo, nalingi nakosomba babalo apema, biloko ya pema ebele na tie na boulevard na odenda likolo nango, eza mbongo na ngai. Ngai na préféré kobenga bakolo bosolo, batéléspectateur, basangoku baya kosepela. Ozo réfléchir na likambo wana, yo opesa projet na mbongo na ngai ya loko okati fufu olie na pamba, okata fufu mozolia yango na pamba. Roga Roga kobeta le premier, ntango abandaka Extra Muzika, yo ozalaka te. Akobeta le premier février, concert wana ekozala, bato bakoya mpe koyoka. Toyebi ke nyama kopola ezalaka na banzinzi ebele, mais nyama bomo ezalaka na banzinzi moke, wana toyebi yango, ça c'est clair. Allez Roga, on va terminer, nous sommes en direct. Oza un artiste leader na minute, oza na concurrent moko te, hein, na Congo Braza, hein, oza na concurrent. Mais nga mona oyebisa te, eza te nazo rappeler yo, nga nalandaka, nazo komona te. Mais nga nasala musique kaka, soki concurrent aza. Mais ala bato mosusu mpe ozo apprécier na Braza, basalaka bien. Oui, baartiste baza ebele. Banani? Baza ebele ebele. Vezao Casimir, grand musicien na mboka Congo Brazzaville. Toza na Sorbonne Aladi, grand musicien na Congo Brazzaville. Toza na grand animateur Colby Mbolokoso et toza na injecteur et toza na baanimateur ebele oyo basala babiloko na bango ya bien. Toza mpe na badrumeur ya bien lokola Roli, ye mpe aza drumeur ya bien. Et puis toza na soliste Spiderman. Voilà. Pourquoi tu gères seul dans ton orchestre ou dans votre orchestre? Ogéraka yo moko. Yo moko manager, yo moko nyonso. Orchestre eza monene. Ozala na manager te? Naza na manager partout. Te. Naza na bamanager. Toloba na vérité, orchestre wana ozokende osigner na bacontrat mpona baconcert, papa. Tu négocies tout seul. Non, naza na bamanager partout. Naza na bainfo sur yo, eza na des fois temps. Sango, nakokaki te kozala na manager moko. Naza na bamanager partout. Na Afrique australe naza na manager, na Afrique de l'Ouest naza na manager, na France naza na manager, et puis na États-Unis naza mpe na manager na Amérique. Voilà, donc bamanager wana tout esalaka symbiose ya travail. Mais lokuta mabe, na kati ya Brazzaville, c'est-à-dire na le Congo, naza na bacollaborateur oyo de temps en temps totravaille na bango. Soki bazwi mwa marché, bayeli ngai yango, todiscute, bazwi part na bango, nga mpe natikali na oyo ya ngai. Voilà. Lelo ekomi moto nyonso na orchestre so abeti musique, aokende surtout bapoto, bakomema bato, bato ebele baomema bato, baokende na bango. Mais yo, epa na yo, nayebi soki ozomema mingi bapayaka eba na ndako. Mbuta Likaso awa, nazoloba mpe na bandeli mpo toyokaki bainfo, yo moto omemaki mbuta. Likaso, mbuta Likaso aza mopaya te, mbuta Likaso aza mopaya te epai na ngai. Moto omemaki ye. Te. Yo moto omemi ye na poto. Mbuta Likasu aza master na ngai. Orchestre na yo. Aza master na ngai. Extra Musique ezosalama, mbuta Likasu aza wana. Très bien. Mbuta Likasu, totraverse na ye bamakambo ebele. Mbuta Likasu ayokaki ke ngai na okende casino, abengi nga, alobi: "Prise, il faut na accompagner yo na communication, na stratégie." Et puis nde nazalaka boye, naza na bamakambo ebele, mbuta Likasu moto asalaka. Et donc aza vraiment collaborateur na. Jouer rôle nini? Azo jouer rôle ya collaboration. Collaboration ya ndenge nini? Collaboration ya ndenge komesana nango depuis kala et tozalaka nango. So naza mwa likambo, nabengi ye, todéveloppe, ainsi de suite. Donc collaboration wana, comprendre te, bocollabora sur nini? Ye aza artiste, aza mwana bitinda, ye moto alukaka bamama, aza nani? Te, mwana mitinda te. Mbuta akozala mwana mitinda te, aza master na ngai. Rôle na ye ezali ya conseiller d'abord, conseiller, et puis tocollaboraka na makambo ebele. Nazalaki na Donc il est parmi le collège ya baconseiller na yo. Exact. Nazalaki na concert moko na Brazzaville, il a fallu que ba chroniqueur bakatisa, bakende Brazzaville mpona kosoutenir. C'est mbuta qui a organisé, c'est mbuta qui a amemi idée wana, ainsi de suite. Donc voilà, donc il apporte beaucoup. J'attendrai mbuta Likasu. Tozala na voyage États-Unis, il faut namema ye, et puis voilà quoi. Abokende so États-Unis? Exact. Bonga ozomemanga te ndenge? Sango, toza makambo ebele. Sango toza makambo ebele. Memanga mpe ndenge nga baomemanga te ndenge. Sango. So omemi sango eza lokola omemi Sassou, président de la République, que je salue, son excellence. Mais nasolola makambo ya bahomme d'état te na te. Napesi ye mbote. Sango bakomema ye te. Bahomme d'état nasolola masolo na bango te. Nalobi soki omemi sango eza lokola omemi président de la République. Kilo ya sango okenda ye wapi? Sango, y a pas de problème. Nalingaka Congo Braza mingi. Nakenda nayaka indépendance na bino, je pense à 2009, hein. Tokendaka na place stade ya président, eza nini oyo eza na intérieur, eza nzela okende Dolisie, eza nini avant okóma Luntete. Avant okóma Luntete. Stade moko ezalaka wana, batia mpe na résidence ya président. Na Madingu wana, il faut oleka. Kinkala, Kinkala. Ala Kinkala, ah oui. Ouais, ntango batonga stade wana, nga naka na 2009. Ah, très bien. Nayaka reportage, nayaka retenu na reportage na 2009 wana, toko bakofete ke nani, indépendance, hein? Nalaka na Mugabe alors vivant. Donc à l'époque j'étais là et ça mpe bien ero Luzolo Bambi aza ministre ya justice. Voilà, nayakaki na batango wana. Et puis tokenda Baluntete, nakenda na Dolisie, na voyageaka mpe période oyo baninja baza nano. Naoke Dolisie, na mata na kati ya train wana, pasteur Ntumi ana mwa makasi na poule mpo na kotraverse ke poule wana yaka somo. Nde wana nake koyeba bamongo nkamba, bakwinku, nake koyeba yango kinkui kunkui, tout ça. Makambo ozoyebisa ngai ya makambo nga nayebi te. Sikoyo bakwinku nde nayebi, mais makambo mosusu ozoyebisa ngai nayebi. Yo oyebi te ke désordre ezalaka na poule, baninja bato bazwaka contrôle, oyebi yango te. Na histoire ya mboka nozobi eza kaka mpona baintérêt politique. Mbuta, tika nalobaka mbuta kuna sango. Sango na musicien, kasi tosilisa na biso. Ozomanga monde moko boye, nazomaîtrise kolo mote. Na maîtrise ka histoire, nabeti ka histoire ndenge nayakaka. Sango. Ndenge nayakaki, bon, totya ata ndenge nayakaki. Ya solo, bosolo na politique. Allez, kasi mwa politique moke te. Ya solo. Bon. Allez, bato ebele baotraite yo d'être tribal, olingaka bakongo te pembeni na yo. Na bakosi. Loba, babrazzaville bayoka. Bakosi ata moke te, parce que na kati orchestre na ngai c'est 80. Mwasi alambaka ngai na ndako, femme de ménage na ngai oyo alambelaka ngai, naliaka bilia, c'est la même chose. Naza Aza vili mokongo? Aza mokongo, aza lari. Ah, lari. Yo mo oza vili? Ngai aza congolais. Ya vili? Naza congolais. Donc vili eza ngai, lari mpe eza ngai, mboshi mpe eza ngai, nyonso eza ngai. Donc naza congolais. Talaka ngai nde naza boye, nabotama na Owando, nakoli na Minduli, natamboli na Moyonzi. Donc biso toza bana ya Congo, congolais. Voilà quoi. Allez, on va terminer. Spécial dédicace à tous les Brazzavillois. Bao bazola nanga ba Brazzavillois. Place nyonso bozali Congo Brazzaville, je vous salue. Tokoya na marche de santé ya bosolo po basango ku baza kuna. Boza ebele, boza kozela, bolobi sango efalo ya na coach ya Katisa. Et nous avons déjà tout prévu. Coach ya kozonga, mais tokoya ne Brazza. Donc tozobongisa na koya na Brazza pour l'organisation. On va amener une équipe, mais tokosangana na baninga, tokotala baninga ya TV baza ebele. On va faire ça avec des amis journalistes là-bas. Bandeko ya DRTV bazali, bandeko ya RTNC bali. Et non, Congo na bino ya nini? Ya RTNC, ya Télé Congo. Télé Congo, hein? Ouais. Ya bino ya Télé Congo. Ba privé, ba média moso privé. DRTV ezali. DRTV na yebi déjà pour ce sont des amis avec qui on parle. Ba chaîne monsieur eza. Chaîne moso ali. Donc ba chaîne nyonso eza privé na Brazza. Ezala na yebi te, ne m'en tenez pas rigueur, chers confrères. Nakoya, nous allons organiser une grande marche de santé et sous l'autorisation bien sûr ya ville, ba opesa biso nzela, tokoma mikanda en bonne et due forme. Pona bato na biso balaka pe kuna, tozoya kokatisa, tokosala coach akoya, tokosala physique kuna ata na palais ya congrès. E, namoni espace ya monene. Eza monene kuna. Tala sikoyo babrazzaville, basangoku batondi, toye na coach, ekopesa eloko moko ya makasi. Roga Roga sikoyo aza koto na coin, mbuta likasu tokobenga ye aza na gauche, ngai moko natemi na katikati. Mais moto akoyemba eza pasteur Lifoko bien pasteur Akwala, po biso tokobatela mwa côté ya chrétienté. Mais les invités sont là, bango bakoya. Pour terminer, nazongi na question natunaki yo. Ozonga lisusu na question? Nazonga mpona asilisa so mpo oboyi na tiki. Ah. Badefo ya Fali eza nini? Mpo ya Fere so olobaki. So oyo oza libre. Non, nayebisaki oyo ifale nakanisa. Okanisi eye ndenge toza. Nakanisi, je pense que ezaka ba même défaut. Ah, baza na même défaut. Baza na même défaut. C'est-à-dire bakoyebisa ye ayoki et puis à mettre yango en pratique. Je pense que la meilleure des choses pour des grands artistes lokola bango nde baza wana, ba essayer, ata baye koyebisa bango, ba essayer ko vérifier, ba vérifiaka avant na kozwa ba décision, parce que bato baza bayebi nini nga nazoyebisa eza vraiment défaut ya ba artiste. Mais bango lokola baza wana, baza ba grand artiste, il faut bavérifiaka, baza ba numéro ya bato. Soki bayoki ke baye kolobela motu moko boye ke asali boye, asali boye, ko batenir yango rigueur. Donc Fali et Ferre ont les mêmes défauts, bayambaka téléphone difficilement. Bon, wana badéfaut. So bayoki makambo, baovérifie te, c'est ça, bango mibale. Wana eza oyo nga na oyebisa yo, mais élargissement ya badéfaut. Bato mosusu. Nakotia te yo mpo oyeba badéfaut. Badéfaut majeur oyo. Défaut nga nayebi, défaut nga na Fali na Ferre. Exact, eza ke bayokaka. Bayokaka mingi balabala sans que ba Non, balabala te, ata bato baza tout autour na bango. So baye bayebisi ke non, omoni entele wana aza mina faux mpo na biso, ainsi de suite, baconsidéré. Et donc na nde naza wana, nazoyebisa bango ke boza baartiste, bozomema génération ya lelo na maboko na bino. Boyeba ndenge nini ya ko babenga yango nini, ya kososola lisolo so bamemi na matoi na bino mpona moto kingani to nani, ainsi de suite, voilà quoi. Très bien. Donc je comprends ici que des fois na bango mibale, pour couper court, eza que bazali po nazo bandela plein so bako changer. C'est très important parce que l'objectif à critique, c'est pour améliorer. Donc ndenge oloba yali défaut na bango yali soki bayoki likambo ya moto, ezalaka ya yo te, eza ya moto mosusu, baprenez que temps ya kovérifier, peut-être koyoka mpe le concerné, peut-être bato bacolporte ke likolo na ye bakozala na version mosusu. Ça va permettre bala malamu na place ke. Parce que omoni, oyebi, eloko nyonso ebrille ke eattire ke ba esprit du mal. Eloko nyonso ebrille ke eattire ke ba esprit du mal tout autour. Donc tout autour na baartiste ezaka na baange te, il y a aussi des diables. L'un de nous est un démon. Voilà. Donc les anges et les diables cohabitent tout autour des artistes, des leaders. Donc oyokaka kaka litoi moko te, vérifier ke eza très important. Zwa mwa mbodi ya moke, ekoto mwa bien, mais okobimisa yango. Yo na Fali boyokanaka su te mpona ça fait une année Fali abengaka yo te, akatela yo telefone, azwako su na telefone te, bowela nini? Na je pense que toza na problème te, wana eza nde bato. Mais ça fait une année, eza vérité. Non, wana nde. Naza na bainfo. Bato bayebisaka. La dernière fois solo na Fali, ça date d'une année. Non, c'est des frères, c'est des frères, tosala musique, il faut tozala bomoko. Akangeli yo kanda to yo nde okangeli? Il faut tozala na bomoko. Ouais, wana nde conseil ozosenga. C'est pas important. Mais yo na ye, nani akangeli moninga kanda? Non, c'est pas important. Hein? C'est pas important. Donc ozoboya kaka koloba mpo asilika lisu te? Non, pourquoi? Eza yo moto ozo éviter to ye nde azo éviter? Nabanzi émission esili. Émission esili te. Blanc, plus blanc que neige, tomona mwa maboko, tosala vrai ou faux? Blanc. Blanc, plus blanc que neige, lave dans le sang de l'agneau, je serai plus blanc que la neige. Tombola maboko. Vrai ou faux, Roga Roga, oyebisi ngai ke eloko esalaka bolonga na orchestre ya kala na baninga na yo nyonso ezalaka mpona mauvais traitement, entre autres, parmi baraison. Vrai. Vrai ou faux, oyebisi ngai bamasano nyonso balongwa na orchestre, otikali yo moko, moto na moto alongwe na ndenge na ye, yo moto olongolisi bango te. Vrai, vrai, vrai. Vrai ou faux, opesaki bamusicien na yo après Casino de Paris 200 € na moto? Wana faux. Vrai ou faux, olobi yo ofutaka bamusicien na yo salaire malamu koleka bamusicien ndenge bafutaka na Congo ya Kinshasa? Vrai. Vrai ou faux, oyebisi ngai awa ke santé, makambo ya infrastructure, makambo etali politique na mboka na bino nyonso ezotambola malamu, mabe eza te. Vrai ou faux? Ah, na répondre na wana te. Te, naosala résumé makambo olobaki. Ah. Yo nde olobaki. Vrai, vrai. Makambo nyonso etambola malamu. Vrai. Vrai ou faux, ti sikoyo nano omoni mabe ya président Sassou na gestion na yo te, olobaki na ngai awa. Ah. Mais biloko yo nde olobaki, ngai nazo résumer eza biloko yo. Sango, na parler que jamais na ba homme d'état te na média. Nalobi ya oboyi ko critiquer ba homme d'état. Nabi oboyi ko critiquer. Mais vrai ou faux oyebisi ngai que ti sikoyo mabe ya président Sassou na gestion na yo otikali komona te, vrai ou faux? Aza homme d'état, na ko parler na makambo na ye te. Vrai ou faux, gestion na ye ozomona mabe na yango te, vrai ou faux? Sango, ozobeta sete hein? Eh, naotuna pe ko. Obeti mina sete. Ouais. Naotuna. Vrai ou faux? Sango, makambo ya ba chef d'état nakoloba yango te. Pardon, toleka. Vrai ou faux, oyebisi ngai ke Mbuta Likasu aza moninga na yo, aza pe conseiller na yo. Eh, wana vrai. Wana vrai kitoko. Vrai ou faux, oyebisi ngai ke Fally na Ferre ba na défaut commun. Bayokaka bato sans que ba vérifier. Exact, vrai. Vrai ou faux, oyebisi biso kobeta stade awa na mois de juillet année prochaine. Martyr. Stade Martyr. Vrai. Vrai ou faux, oyebisi biso awa que le 1er février ekozala concert oyo bato bamona nano te na Zénith. Vrai. Vrai ou faux, oti koyebisa ngai awa que oza na ba mama misato, mibale nde baboti na yo, moko baboti na yo te. Vrai ou faux? Ah, sango. Opianga ba problème na ndako. Tozosolola. Nazo ba problème na ndako sango. Nazo ba problème na ndako. Olobi vrai ou faux, oza célibataire sikoyo, état na yo civil sikoyo oza célibataire. Te, naza na mama. Oza na mama? Otiki na ndako. À part mibale bakenda. Au solo esili. Allez, on a fini le 1er février. On va prendre une petite pause. On se retrouve après. Deuxième partie pour l'émission. À tout à l'heure. Bye bye. Hôtel Saphir, un bijou au standard international en plein Matongué, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour naba client Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 heures sur 24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matonge et Zalaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matonge, commune de Kalamu. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue. Trop, c'est trop. Lisungi yango nakobanda kopesa tika te oyo ekomi charge. Esizi noko, ezali accident ya tavar. Etali ngai te te, e na ndenge nini te? Nga noko na nga azalaki enseignant na collège, asala accident, afutamaka na sensap. Sensap? Surtout pas! Olobi sensap? Beta porte. Oh. Qu'est-ce qu'il y a? Ye moto aye na ngai lobi mpo naza malade na ye apa na yo chef. Oh papa. Yo moto olobi na ngai. Ngam yo moto omemi ngai. Monsieur, mais yo nayebisaki yo ke mpo na ba absence due na maladie professionnelle obanga eloko moko te. Hein? Ozo comprendre ou pas? Yo oza fonctionnaire de l'État, que tu as droit aux prestations de risque. Oh, allez, bon matin tokende. Eh, papa limbisanga, ye nde moto akonseille nga na ya kodela. Oh, bon matin. Yo moto olobi. Voilà. Donc désormais, bino ba agent public ya l'État oyo bozali assujetti na CNSSAP ndenge boza wana, en cas d'accident esengeli oyebisa supérieur hiérarchique na yo a déclarer yango immédiatement na agence ya CNSSAP dans un délai de 8 jours ouvrables pour un accident de travail, 60 jours pour la maladie professionnelle, pour bazwa yo en charge to mpe obénéficier na prestation de risque professionnel. Risque? Risque ezali maladie professionnelle. Donc bokono oyo ozwi na nzela mosala na yo. Et accident de travail ezali likama oyo ozwi na mosala to na nzela mosala. Yango wana nde babengi risque professionnel. Ah. Na Congo oyo bakomi kofuta risque. Ah. Fonctionnaire ya l'Etat ya lelo na Congo aza lisusu moto ya mawa te. Yo par exemple, na déclaraki yo déjà dans le délai. Voilà. Donc mpo na bolamu ya ba agent public de l'Etat ndenge bozali awa, tata mokonzi ya ekolo Fatshi Beton na nzela ya CNSA, donc en cas d'accident de travail to maladie professionnelle, non seulement bakofuta yo mais aussi akozwa charge ya soins médicaux, akopesa yo mbongo ya indemnité journalière, mbongo ya rente to mpe allocation d'incapacité, mpe en cas de liwa akopesa ba frais funéraires mpe rente des survivants. Mama na ngai, tobongi. Et ce n'est pas tout. Yo agent public de l'État, soki oza na mission de service to mpe mutation, soki likama ekweli yo kuna, eh ben eza considéré lokola accident de travail to mpe maladie professionnelle, donc bakofuta yo. Ayuna nga mokongo elembanga kala kola kofanda na kiti ya libaya, naza DD na collège ya l'État. Nga kutu nakoloba te, chef, okoki kofuta ye kaka ata sikoyo, mais elingi koloba te ke nalembi ye. Oh. Tokekese. Donc na CNSSAP, tous solidaires, tous bénéficiaires. Message de la CNSSAP. Pour tout contact, appelez le call center au 40 11.